Na ndenge nini nayebi te, lobi nazokende na nga. Te, yamba na Lobisa ko monene. Na bilobi nakokende Paris lobi na ntongo. Te, mais yamba mama Congo, s'il te plaît, Gigi. Nakoyamba ye na wapi? Okende otika ye na commissariat. Oyeba kaka nalingi te. Pardon, Mbachi. S'il te plaît, ya Gigi. Ebe batika ya Jiji abakota makambo wana Mama te. ya nkolo ya Gigi. Atika ya Jiji nanu ya Jiji. Osepeli na mama. Oh, mama, nani yango na bato nani botie boye? Ah, mama, mama. Ah, gloire, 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 tokokitisa yo lokola G, eh, gloire. Mama ya Jiji batia ye fonde te awa na mini ya mini, eh. Ya Jiji. Oui. Osepeli na mama. Biso kutu tosali mama eloko te ma ya Jiji. Eh, bozo panike boye mpona nini? Mama ya Tosali mama mama ya eloko te. mboka. Tozotuna kaka ba appréciation ya bato. Ya Jiji mpe mama batia ye na mini ya mini. Babakisa mama fonde te. Omoni yango, mama mboka revue. Tia mama na monene ya Jiji aza komona bien te. Zala na tia monene. Mama mboka. Mpo bayeba identité ya mboka. Mboka alataka safiri na kingo. Tala mama. Mama mboka. Ya Junior pe pono. Awa moto malamu Tia aza foto te. mosusu oyo bakokana pene na mama bien bien. Ye Jiji azosokola misu. Mama mboka. Tata wa, omoni foto oyo mama aza pena monoko ezosala pena lokola ya mboka, eh? Eh, mama omoni mboka. Oui, mama na eko. Eh. Sikoyo toza kutuna kaka ya Jiji. Oyo Awa mama. mwasi mundele wana aliataka diama na kingo. Awa mama zangi ata bijou ya $15. Toza kucomprendre te. Roseline. Hey. Ah, gloire. Ah, gloire. Oh. Ya Jiji mpe mama batia na minia minia babakisa fode te, eh? Eh, faut tobakisa filtre. Eh. Zizi, tala lisusu mama. Toza komona ressemblance, eh, ya Jiji. Oh, mama. Aza na ye, aza bien. Ah, aza na ye, eh, mama aza na ye. Ressemblance mpenza ezali mpenza. Bakoki kowangana te. Non, mama aza bien. Eh, mama aza bien. Eh, mais Awa tosali mama eloko te, toza kaka kobabula kaka mama, eh, toza kaka kobabula. Tozosepelisa kaka mama. Mais Zizi tunanga nini? Eh. Ba mama na kuna nango atindi. Ba chinois. Eh, la Mama Chine aza eza bomoi. kotinda tinda. Zela, La mama Chine aza bomoi. ya Jiji. Zela La Chine mama. bakabwani. Akufa. Bakomi la Chine Ah, question ya mosusu ya. kobolongola ye. C'est ça, ya Junior. Roliane, Roliane, s'il vous plaît. Tala, gloire. Ya Gigi, Ya tata ya wa, Gigi. tata wa, Mama ebe bazela. Saratola, Mama Tata wa Saratola. limbisa avec respect. Tata wa toyebi, toyebi limbisa. Limbisa tata wa limbisa. Bango bawuti komatisa mama ya Sarah Minia tika mpe ba te kala te deuxième mpe awa. mingi boye mpe. Bokendaki kopekisa te mpo na nini? Ah. Hmm? Botika kosala bongo ntango baofinga tata wa bino bokota te. Mais bafingi deja tata wa lelo na mobali Tata na wa ye. limbisa. Kosala boyeko nasali yo nini nango? Gloire, tika na tata wa alobi tika ye, tika ye nanu, pardon. Ok, sorry tata wa. Mama ya Sara bawuti kotia mama ya Sara na minya minya awa. Yo kasi mobali mwana mwa mwasi oyo nayokela bato mawa. Yayokela bato mawa te. Yayokela mutu mawa. Ye ata mama na akufa deja. Tozosala bango boye mpo motu nyonso azala na respect ya mama moninga, eh? Ozala na respect ya mama moninga. Oui. Liboso Soki obangi mama moninga te, yo mpe bakobanga te. Ye moto akendaka kozwa foto ya mama na ngai kutu mama na ngai afandi boye. Omoni sikoyo Ya makambo Gigi, yango. mama na yo aza kitoko, eh, azwi bote na yo. Ube yo ozwi bote ya mama. Ngai nazwa foto ya mama ya. Mais mama mboka aza ndenge. Mama Gigi batia ye wana, o batia ye fond de teint, batia ye boye, alati nini? Mais sikoyo botala sikoyo mwasi mama ya millionnaire na mama ya Gigi. Totala sikoyo. Otuna mambo wana. Bozala na ba sentiment te, mutu oyo ayaka atandaka bato, atandi bato lokola likambo mosusu nde makayabu. Ayokaka ata souci te. Wana Lelo Saint Valentin tata wa. Hein? Lelo Saint Valentin. Eh, bonne Saint Valentin. O souhaitait déjà papa maman. Kala tovandi kutu tozali na bapele video tolembani tia biso na monene nalakisa bato balingaka nga nazala. Eh, tala longola na nga mama oyo, eh. Eh, lobi tokozongisa. Oui. Natie na nga monene. Ya na tia Gigi na nga. Tata wa. Bien tata wa, pemisa nanu mama. Mama pe ayoki mwa mingai ndambo. Motala na nga mwasi na biso. Po mwasi na biso aza kitoko, toya kosala Eh, en tout cas mwa mwasi oyo Roliano aza songisongi moko. Botika Roliane, eh. Botika. Botika Roliane azali malamu. Xavier de Mikonga, yo ozala kaka na position na kichinoise. Olingi kobima na mvutuma te Xavier, hein? Gigi azotiela biso ba photo, hein. Mama tia mama mwasi kitoko tomona. Eh, omoni te nakoki kosangisa mama na mwasi. Batiaka yango su ndenge nini foto yango? Tia écran vert. Luka mama ya Gigi. Soki kaka bameki kosimba kaka mama, biso mpe totie mama na bango. Te problème ezali te, mwasi ya Gigi aleki basi ya batiktoker nyonso. Roliane, omona ye mwasi ya Gigi te? Namonaki ye tata awa, mwasi kitoko. Omoni te ndenge ya Gigi akomi lisusu ngebungebu. Mwasi ya Gigi aza na beauté ya pays ya nani oyo? Ya aza mpe naturel eh. Ye aza mpenza na pembe ne naturel. Azali na kitoko Sonia pembe. Aza moluba. Te, amungala aza mungala mutaba amungala mopende. Aza ndeko na biso ya lopango awa. Gigi neti aza mungala bongo yeba mokolo bokopotana biso tokotaka bitumba eh. Eh, amosi kitoko komi aloba moluba eh. Barasi eh. Gigi mosali vrai choix. Ebeba na role nde basungisongi pene ya lave oyo. Yaya, bongo oyebi te ke lopango na biso eza ya bamongo. Ya biso bafongolaka batiki bitumba. Tala mwasi yaza ya Gigi yaza lokolo etonda ya ndenge kitoko eh. Lokolo na ye ebimaka te na chaussure, evandi mpena na kati ya chaussure eh, tata wa ozomona ye tata wa. En plus likolo na ye etonda kitoko eh. Etonda mpenza. Yaza moto ya ba 36 ya Gigi eh. Yaza na ba 45 te hein. Azokisa 30 ans lobi lobi na juin. Ah, pointira lokola alataka ba 36 hein. Mwasi kitoko fo olataka bapointira mikie. Oza mpe mwasi ya losambo, botala ye na losambo. 36 Roliane, yo mpe. Moko yo alingi alata combien? Alingi alata combien? Lokolo wana eza ya ba 37 36. Botika ngai nalobi kaka tata wa. Botika la famille s'il vous plaît. Mwasi wana alataka kaka 36. Mikonga yo olingi kaka azala moto ya ba 45 mata likolo mpona nini? Aza mwasi mpe ya losambo. Mwasi bazwi na ba problème nini oza nango na ngai mpo tozalaki mwasi bazwi na losambo nzambe. Oyo ozobunga mwa moke mike hein, Xavier de tata wa tozalaki boye te problème nini okomi nango na ngai loba na ngai. Oyo tata wa azoloba yo olingi kocontredire yango wana nde na ewo ekocontredisaka biso te, tokomi deja yango milimo ezotelengana telengana telengana. Yo boye te ngai nazoloba na te yo nde tiaka bajusu. Mwasi kitoko, mwasi vraiment, mwasi vraiment hein. Aza misapi kitoko ya Zizi. Eh, mwasi kitoko vraiment. Misapi kitoko ya Gigi. Abi merci na bino bato ya TikTok kaka. Ah, eh te mwasi. Mama, ngala azali ndeko na yo mongala. Kopesa nga merci. Eh, tala mwasi. Ye aza bebe, yoka ba baby air. Gigi. Mingi te. Aza ba baby air hein. Mais Gigi bokomi mpe kokokana mwa bilongi ndambu ndambu hein. Eh, bobino kapa mapasa eh Zizi. Awa mpenza indire mwana mama na bino mpenza. Ozali komesana. Ya Gigi, yo na ye bokobota babomba hein. Oyo bino ekozala babombo ya filtre te hein. Ekozala mpenza babombo ya ndenge solo. Bokobota babombo. Oye moka bombo. Yo boza bombo. Bino kozala bombo bokotia filtre snap te après kibokola koka kolongola mwana filtre. Namoni Awa tokobala ye hein. alongoli mwana filtre. Tata awa zala nasekisa bino, zala nasekisa bino. Zala nasekisa bino. Omoni jour oyo, hein? Omoni jour oyo. Basi bakanga yo. Akanganga na numéro na telefone nazosola na mwasi mosusu. Jour oyo ozoprope mpe mwa ndambu ndambu ya Gigi. Nasalaki namekaki kosala kindumba mwa moke yaya na kindumba te akangi. Fo mekaka mwa moke otalaka mpenza soki ozongi mpenza mobimba. Namekaki kindumba kaka moke boye gloire. Botika ye atalaka mwa ndambu ndambu libanda mpo amekaka yebaka soki azongi. Botika makambo wana. Akanga ngai. Moni jour oyo. Nde liboso nafukamela ye aboyi kokota na voiture baki odepose atelemisi moto boye nafukami na moto nafuti moto ya moto 10 000 kabi kende bakobasikoseto wana kitambo ya gb sikoyo boye nafukami na prince bato baota siko star afukami ko sakala na bolingo. Azwi telefone na nga ake. Ya Gigi, ya Gigi oyebi ke bague otiaki na mosapi na ezalaki kitoko mpe na makasi eh. Eh, yango oyo ezali aza nango ti lelo. Ah. Osombaki yango wana poto eh? Eh, ya Gigi, ya Gigi, madame ayebaka boye. Oti yo nini? Bagi kitoko mpe na makasi. Oyo eza lokola ba saphir baza kokosaka kosaka biso te awa ba saphir. Eza naturel. C'est ça qui Ya atia maquillage te, Mika atia maquillage mokolo ya mariage na ye. Me ba bisusu awa bakoki kobima bilongi boye te na tongo eh. Omoni yo nakei. Olian yo. Eh, ya Gigi, tovandi na biso malamu awa olingi okende wapi yaya? Tovandi na mabe. Nalobi Ya Gigi, zala mama motema sikoyo monene. zela na tozonga makambo ya Ya bamama. Gigi. Ya Gigi. Olian yo kita. Ya Gigi zela na prevenir yo deja. Zala kaka motema munene eh, po awa bakomi ka soki bamoni moto amati awa lobi bamatisi ye kuna na minya minya bafingi eh. Ah, moi je jamais ça na te. Ya Gigi aza mesama na ye ata bosi. Bambolombolo Tata wana. awa. Loba ye. Oui, ya. Omoni eloko ozosala na yo mikolo oyo osala biloko na yo mpe moto akomande oyo aza te. Oui, oui. Omoni bato balingaka te ke moto ozwa mwa succès moke moke ozozwa oyo awa boye bato bakoka kobebisela. Zala na yo na terrain neutre, kozala ni chinois ni ngamu ni mutu. Biso nyonso toza etuta ekota. Nga na yebisaka na privé bikino osala live na ye basongisongi TV, songisongi komaka songisongi TV. Songisongi ya ti internellement parce que nyonso eza awa eza ya koloba, ya kokumisa, ya kobebisa, ya kofinga. Nasala mabe osepeli nango te, bosali nga analyse. Oza ozalaka bongo kozala te ndenge liboso bazalaki label, bazalaki na label bazotia label na erreur ti abatami ti baye kobimisa. Mais yo oza na elongi ya kobatama te parce que tata wa yo bayebi yo. Ozomona zala kaka yo moto ayo bateke no kosala boye te mpona aza chinois, kosala boye te aza moto ya saratola, kosala te boye mpona aza junior, kosala te boye mpona boye. Zala yo focalise na biloko na yo oyo bo succès na yo ekomi komata ya tata wana andimaki kokokisa ba 1 k awa. Eh, lobi kutu tozalaki ntina ba 2000 eh, ya Zala lokola kibokolo, zala lokola kibokolo. Ya kibokolo page moko soin. Soin propre, aza chinois te. Ba page nyonso batika ba chinois. Ba page nyonso batika baza ba chinois. Na ko ba solo te. Ya Juju bazotuna soki mwasi aza moswahili. Te mwasi na nga aza mongala. Oyoki te aza mongala. Bino bozotuna bino bozokobala. Ya Gigi, ya Gigi yebisa mère penda ke nga nasepeli kaka na makolo na ye hein. Point Nano moni makolo te kaka ezela makolo. ah, foto makolo okangaki nga na ye awa. Eh. Mwasi mpe na makolo evandaka mpe na saucire mpe na makolo ezovanda na saucire makasi boye. Alataka mpe mini eh. Eh, alataka makasi. Amonani bitambi ezobima te bamisusu soki balati sapato ya bitambi edepasse. Mama wana ekomi mabe. Eh, mama. Ozika des fois azoseko fort. Tala mwasi. Eh, yoka makolo kitoko nzambe. Oh, mama. Makolo Makolo motane boye Ya ya famille, otala mwasi ya Gigi asala yoka makolo moninga motane boye oyebi ke tata wa tata wa makolo eza mabiata te eh, makolo na ye alors kavandaka na kisasa me makolo eza mabiata te kitoko makolo Na kitoko maboko, oyo na nde maboko. banikaka ngo tous les jours na salon hein. yoka misapi ya maboko kitoko mwana mwasi oyo eh. Gigi, yo vraiment osali- Gigi oyebi ke oza vraiment na mwasi kitoko eh. Oyo belle Bamole etonda. Ngamo. Bamole etonda oyebi ke ya Gigi mwasi no nzambe ajusta nyonso na nzoto na ye Nyonso, vraiment mwasi eloko oyo eleka nde na eza te. Eh, wana nde omoni jour wana eh, Roliane bato balingi Eh, tata wa. mwasi wana bato bamoni bango mo moye bakritike eza te tunanga nini bafomonelaki ekongosa te Eh, yango wana bakoselaki ye makambo aza moto ya deux fois deux fois mwana mwasi ya boye. Eh, bakoki aza na zemi. Gigi tunanga Eh. nini nakoseli yo te yo oyebi nga nalobaka nanga vérité Gigi namoni bafongoli yo kongosa Me ya Gigi tata wazela nanu ya Gigi osali nanu te eh, pokolo Yesu alingaka bongo te eh. Asala mema nanu lisumu te ya Gigi. Mama lisumu mbala moko toso osengi Nzambe pardon. Ah, bose bokoya lisusu te ya Gigi po soki kokoya koya pamba pamba pe lokolaka molimo sango. Ngamo. Makolo wana eza lokola akendaka kosukola wana océan requin nde moto anikaka ya ye ndenge moto amataka ngomba te. Oyebi ta basaleli ye kongo sa sikoyo nga sikoyo nazali kaka na se Roliane oyebi kaka kisongisongi te. Oui. Sikoyo moye bafinga mwasi yango eza te. Eza te. Yango sikoyo makambo baluki eh. Oh akokima ne Gigi. Alingi Gigi mpona nini? Bato Gigi, il fallait pas lakisa ye, il fallait pas bimisa ye. Oyebi, bazangi eloko ya koloba na kati ya Kasi mwasi kitoko te. Nzoto nde bakuti ndoko mabe. Eza tocomprendre. Awa omoni. Biso tu na internet toluki eloko kofinga na mwasi na yo eza te, aza trop kitoko. Tata awa, nkombo na ye Grâce. Boyeba kombo. Aza mpe na grâce kati na ye mpenza. Na kati na ye. Oyebi ke bato balukai bafinge Roliane, oyebi ke ngai mo nazotala. Aza mpe ya tata wa mwasi kitoko, makolo etonda boye. Na misapi kitoko. Makolo ezolekanela te na chaussure boye, makolo kitoko mpenza. Gigi, vraiment faut balela biso ye, kovandela biso ye longtemps te. Awa tovandaki mpe tosalaki love na biso kitoko, tomesani. Omoni, koumela na umelaki, faut koyeba mwasi, komesana na ye susu, otala est-ce nini nini, tout ça. Mais voilà, déjà tozalaki déjà bien. Tolingana mwasi oyo na 2022, aboyaka nga. Nayebisa nga akosaka te. Na 2022 tozalaka na ye, après aye koboya nga, baconseiller makambo yaki deux fois deux fois. Nga nalobaka oyo yanga, nga nakosaka te. Tata yango, ntango amonaka, ayokaka makambo na nga yaki deux fois deux fois, asili kaka, akenda na ye. Kasi mpe akendaka kuna, esimba te. Alobi: "Ah, nazongelaka motu na nga." Nazelaka motu na nga akoya na ye kaka. Itala. Wow. A jour abonane. Seke oumeli na Kini, eh? Obi? Seke oumeli na Kini. Naumeli na Kini. Asali 2 mois, ok, 2 mois. 2 mois et demi mpona. Un mois et demi, un mois et demi. Un mois et demi, ewumeli ko. Nini na bino kitoko, love kitoko, Gigi. Apina aza mokuse mpe te, koliana. Baza mpenza. Ba ya bien. Nalobi ya Gigi, sikoyo ya Gigi, yo sali boye, bandeko no nyonso awa bakotulatula awa, bandeko no ya basi oyo ya internet. Toujours eta question bapose yo. Bango nyonso, ntango kaka oyambaki Yesu, bavandaki bazozelo na se. Yo oke kodétourner bango, oke kozwa mwasi kuna na Kisasa, bakotulatula awa. Nga motala kuna, Rosette apose question. Bobeta bien ye. Bobet. Yebisa biso nanu kote ya magoda eza. Alobi asalaki kaka mbala moko, yo mpe ah. Eza facile to difficile? Nasalaka mbala moko. Asumukaki kaka mbala moko. Zela prochainement, ntango akobandela lisusu, akoya koloba na ye. Normal kaka, botika bango, eza normal. Wana ezalaki nanu ya lisumu, moya apesela yango explication. Eza. Gigi mpe azalaka normal, ye moto abetaka mibali, saka nde obeta mibali. Oya Gigi, yo kobeta mibali. Ata awa jour nakomaka. Ayambaki yo, eh? Ayambi. Awa mpenza bobimi mpe na elongi moko ya Gigi. Ozobaka elongi moko bondeni. Ya jour nakomaki awa, nazokende, avant nakende pa pasteur. Bwana bamapasa bondeni. Parce que nakoma. Omoni mpenzaka azalaki âme sœur na yo ya Gigi, po bilongi ezokokana kokana kokana. Ayaka kotala ngai. Mwasi kitoko, kingo mwambe. Yoka poso kitoko, aza pena na poso ya nzoto kitoko, eh? Ya Gigi, bato aza vraiment mwasi kitoko makasi. Mwasi kano boye, eza mwasi vraiment o ma. Nangai na présente bino kaka. Moto akofinga vraiment mwasi ya Gigi. Tosepeli na ye ya Gigi oyo akomeka ye kaka, tokomatinga ye minyaminya na libotani mobimba. Oui, mama. Biso tozofinga te, tokobabula kaka mama, tobaboli, tobaboli mama. Ebeba zongi. Omoni tata wa, zela tata wa, omoni alingaki nga, alingi nga mingi mpenza ya eloko. Naza mystère na yo. Pourquoi toloba bongo? Okokani. Tata wa, ezalaki de problème moke ezalaki na famille na bango. Papa nde alingi ngai, papa nde asepelaki na ngai, mama nde asepeli na ngai, bandeko ya papa na ye basalaki kwa koboya. Mais lokola Nzambe aza na bomoi, basi baaccepte déjà, bazotinda déjà lettre na bango ndenge nini tobala. Bon, eza yango makasi te, parce que na vie na ngai ya kala mpe, po motu famille endima, ezalaki mwa difficile. Mais papa na ye moko, ntango ngai naexplikaki ye, acomprendre. Mwana na explike ye, acomprendre. Batindi papa na ye bafoto na ngai ya kala, banini, tout ça. Bi eza passé na ye, ezalaka bongo. Mais akotaki sikoyo na famille, de famille, côté ya papa na ye kaka, batata mwasi ne bamekaki koboya, mais. Tokorompre, Nzambe asungi, bakoti na mitema, tozokende malamu. Nde yango non, naye mpe na présente bino na famille na ngai. Kobala Dieu fait grâce. Ngai mpe toyambi ye na motema nini bacope. Ozomona naosala sikoyo cope, cope naosala na famille eza kaka cope moko ya voyage neti eza boye. Lundi naoke Kinshasa lisusu. Ozozonga suku kuna. Naoke Kinshasa, nasala kaka 3 jours na Kini, nazongi lisusu, nasala 2 jours na Kini, 3 jours na Kini. Wana baprivé. Wana baprivé, yaya, oyebi bien. Donc tozobunda na biso kaka, Nzambe akosunga. Nzambe deja fongoli banzela, yaya. Omoni ndenge obali. Kimades eza na ntina moko te, tata awa. Mpo mfi oyo, ntango alingaka ngai na 2022, amonaka foto na ngai ya kimadese, amonaka ngai na message na mutu, tokutana ne na Malebo wana. Sikoyo toyoti kosala deja makambo ya mabe. Sikoyo aye koregretter bikeno mpo nini nakomi na idée wana. Ifale sikoyo ngai nayebisaka ye te keno nazalaka deux fois deux fois. Nabongela ye. Ntango adécouvrir, aye koboya ngai Roseline. Ntango aboyi ngai Roseline, akei ti ndenge akendeki wana. Ngai mpe nakenda soki Kinshasa te, nde naye kokende Kinshasa na 2024 awa. Avant nakende, ntango amoni kaka makambo na ngai, akomeli ngai sikoyo na privé. Gloire à Dieu, Nzambe ayoki na ngai na ya famille na yo. Ezala ya solo ka ndenge nakanisi, ndenge tozokanisa na Nzambe azoloko. Nde tobandi kosolola, nabangaki nga oye te otriquer nga na bino na triquer mpona nini. Bon, ti tokomi na niveau tokomi yango wana, tosololaka conseil, nakie mosala, azomona nakie boye, nazotala, akomi kozongisa ngai na kosolola. Ndenge nasenga ye pardon, nasengi ye mpe pardon. Est ce que okoki kondima ngai lisusu? Problème eza te, me totalaka Nzambe asukisa. Asambelaka epa Walesa te, aza na église na ye, afandi asala so epa Mutombo soki. Oui, ye Juju oza na raison, parce que biso tu tokolobaka, ah, ye Juju adu cercle na l'église ya Walesa. Non, asambelaka epa Walesa te. Ah, ye asambela nde na église mosusu. Aye asambela na église mosusu. Eh, mais soki Nzambe, so bobalani ndenge wana, esengaka bozala église moko. Bopona parce que nga atuna ye nde akolanda nga, obenga nde na olanda ye. Te, mwasi moto alandaka. Mwasi alandaka, yo oza liso mwasi te, ye nde. Yo kokende obala ye na église, neske omemi ye na église na yo. Omemi ye na église na yo. Nga na kobala ye na église na bango. Tata wa ezala pe. Vo nini, e mama? Mama, toza nanu kutu, tata wa nanu kutu, tolongoli nanu biloko ya kati te, bazala nanu na kimia. Olongoli nanu matokolo te? Nanu te. Eh, mama, botapo te nanu. Ti leta totiaka vinaigre, ah. Galiana, otiki live ya info ye mbango awa, eh, Galiana, batindaka bino na ndenge ya désordre, eh? Wana batindi yo ya kosala intervention. Akomosala intervention kaka ya kokoma. Wana balobi na Galiana, akende kuna, yoko mosololaka na ye bien, olempa motema na ye. Mboka aza kolela mingi, mboka aza kolela mingi, me mboka yo kolela mingi mpo na nini mboka, Galiana. Moto atindi nga te, pour info. Bonsoir na famille, na ndenge mabe te oyo mama mboka. Mama mboka sia. Ngai na ndenge nazali na mongwele na ngai, bopesanga nalia ela mato ya mama mboka. Mboka tiaka bato to na miniature, akanisi ye azali mbolina, bopesanga ela matoi na ye. Eh, Nzambe. E mboka, mama boye, mboka yo ya mwasi ya mondele te. E mboka, mboka biso soyi na balive. Chinois boza mabe, basali kutu boye mpo mama Shasha pema. La famille, nalobi boye, tala mboka, si bato bayi na balive neti ablokeke bato, yo mboka o mama na yo. Sikoyo dango oyo azomatisaka. Bokoboma Galiela, botike kaka. Bomatisi, bokitisi, diemba nzekese diemba. Oh, mais awa mikolo nga nazali kosepela na yo makasi, ozosala ba live na yo kitoko awa. Mikolo tozali kosepela na yo depuis lobi na butu, toza kosepela na yo makasi awa. Ah, merci mama, merci. Okomi kosala ba live na yo makasi, vrai makasi. Oh. Mama ya mboka. Eh. Oh, mboka oyo mama na oyo mama Galela olala bien te botika kaka. Ase oyo mama mboka. Basala je diemba bamatisi bakitisi. Ah ouais, banana. Hii mboka. Galela ke na pa info kuno se défouler kuna. Eh mama sikoyo oyo nana mati eh. Awa mwana Nzambe. Oyo akobebisa biso live ye mbadi eh. Oyo azali moto ya mai, azali moto ya mai. Bakomi kotinda bilima mai. Nzambe alola soki ya moto amatisaka galena pa nalongwe ba modératrice nyonso. Tala, yo tala esinalaka. Bazobeta mingi eh. Mpona boni na ngai nalobi na bino na kosolola na ngai su na chinoise moko awa te. Awa ozwi décision makasi boye. Me tata wa ekolakisa te ke moto aomai te okotala te. Ekolakisa te mpo naomona te ngai naobongisa na ngai mwana Galiana kende. Galiana alobi na yo ya tata wa. Galiana alobi retour ezali. Oui, pas de problème. Kende na Eh, Galiana obungeli tata wa lelo. Tata wa kutu akotela yo abi yo petit na ye. Galiana. Nalingi na ngai nde te parce que naboyi oyo komata baya kobotelo babotolo incompréhension eloko ozobosana yango wana. Abi yeba qu'un jour vous allez tous payer. Bino nde boko payer te. Problème ya motu te mpo na ofinga na nga mama. Galiana. Mokili eza ya ba chinois te, hein? Mokili eza ya tata Nzambe. Donc hein? likambo ezali ya vo ezali mama mboka revenio. Eh mama na ye. Eh mama. Eh mboka mama alati boye mpo na nini oh? Galiana fo oluka moto abimisi foto ya mama ya biso te. Biso mpe bapesi kaka kopesa. Mboka latisa mpe mama or te yo yoka mwasi ya motambango yo kaka mbolina. Bino bolingi kotia bana bato na baparent bato na minyaminya. Soki ya bino bamati bokomi korapele bato nkombo ya Nzambe. Oh, tout se paye ici bas. Eh, tout se paye ici bas. Eh, toboyi na biso Nzambe azalaka ya bato tu me mama mboka nini na chemise oyo? Eh mama, mama yo na chemise ya liputa nini na suki oyo mama? Eh tata, eh tata zela, zela, zela tata. Loba. Yaka tata wana kutu te chemise eh ya ya tala tata. Tata malebe malebe la mama eh. Eh mama na bana, mama na bana. Eh tata. Yo tie biloko boye na motu owuti nango wapi? Hey. Eh tata. Malembe tata, awa toza nanu kubabula nanu eh. Malembe malembe eh. Mama mama mingai pamba. Kende mbangu te. Mama na bana, mama na bana. Yo oyebi ke biso tozali na mwana azali na Amerike, yo kotia biloko ya boye soki awa atii biso na miniature, yo kosepela? Eh tata. Biso kutu toza ba polo vrai nazoye biso nga ndeti nga kutu nga yawa nakoloba eloko te soki aye ye mpe boye mpo olobi azwa courage atindela mama mpe safire eh? Oh, mama Rosine mama soki kaka bayeba yelinga kaka safili nga nakwei mpo ndenge eza wana bakoya kobimiselanga kaka bagya ngazi maini wana mame ya ye mama mboka mama alati mabe boye mboka. Ebemba babi oye lisusu awa. Etali ngai te bozoluka ngai pourquoi na bala na TikTok awa. Xavier de Mikonga, olingaki oloba nini Xavier? Kamwa. Ngai naye kotala mama mboka. Mama bango akufa nzoka nazala na vie. Eh, mboka. Mama wana biso etali biso te wana. Kote wana tolingi toyeba te eh. Biso tozwi kaka mama. Mama toza kaka mama. Eh. Nakanisi lokwa akufa nzoka nazala na vie. Yaya tika biso ko mama biso. Xavier de Mikonga, biso mpe tosali mama eloko te eh. Tosali mama eloko te. Tosali kaka boye po mutu na mutu ayebela identité na ye awa eh. Ke po mama ya moninga mpe afingami mpe mingi apema yo mpe ya mama na yo akubima. Bango bazotiaka kaka bazotindaka kaka Karine na buzoba po mama na ye afingamaka. Mama Kinshasa soki mama Kinshasa bongo biso tofingi mama biso tofingi mama mama na bana. Est-ce que bomoni ke mama mboka na mbebo bazali ndenge moko bambebo na bango ekokana? Na mboma misu me mboma misu tata soki otali bapopia ya mbuma misu textuellement mpenza mboka. Eh mboka eh, yo mama mwasi ya mondele mama lata boye. Eh, mama nazoyebi so oyebi eh, tata sikoyo nge eloko ezokamwisanga kaka omoni ndenge naza boye. Pa mama ndenge azotala biso boye, azopesa communication, alobi na biso eh, awa yaka na ye biso mwana na nga, vanda wana ndenge nazoye biso, ndenge ozomonaka eleki no mboka kuna esika azoloba ke aza na basafiri, basafiri wana eza luvunu. Nga na kimi te, mama nga nazokima. Awa ndenge omoni na foto, mama aza kobweta monoko boye, azoloba maloba ebele, mama aza kopesa biso bainformation. Mama azomona pasi. Ah, mboka sunga nani, mama vokosunga bachinois mboka. Ebeba kaka babi yo ye susu ado yo ozotambola partout eh. Otika ngai na bala na TikTok te. Nalobi na bino na bala wa. Ebo bala wa. Eh. Naza na nga chinois te, na bala pe te, naza partout partout place makambo bien eza na ye na lobi. Namoni kaka mama général mboka ye ayebi kaka kobloke biso. Te, azalaka lisusu généralité ya tata, eh. Azalaka lisusu généralité. Caporal. Akoma caporal. Po mikolo oyo territoire eza nanu ya koyibama. Donc mami akoma GG la baronne. GG la baronne, GG la baronne nde azwi ndako mikolo oyo. Donc femme Tamar aza nanu kopema. Ebeba. Tala nanu lisusu. Ale botapotelenga lisusu live eh mama. Botapotele mama na bana, s'il vous plaît, botapotele mama na bana. Botala lisusu awa. Mama, ya mama. Oyo nini makabo mama otindi na mutu mama. Mama nini na mutu. Tata malembe malembe aza mama eh malembe. Tata, awa aza mama. Oyo eza kaka tozoloba kaka mon général.